libomate. Ngoluana epi misayona butialelo. Nakamana yes. Ibabo shanda yatagede. Iraka taga taga. Bisika baninga na yo bakotaki. Babimi libela lisusute. Yo ato koti. Opimina place wana. Okosuka place wana te. Na banzi Joseph azamu chalibosote. Babwa kaena libuluwana. Batumuzu babwaki pangona libuluwana. Banyama batikali nyama balie bango. Me Joseph abimi. Daniel azamu chalibosote. Balesa balion wana atake musuni. Ba mesani ko bwaka batu. Ba lion pe ba liaka bango. Me na tour ya Jo Daniel bako kite. Il y a ba exception na se amoy. Na komisi yo ba exception. Na komisi bino ba exception. Na komisi bino ba exception. Na koma na yes. Eloko esilisa baninga na yo. Eko silisa yote. Bisika ba leka ba kufi yoko kufate. Na koma na yesu. Banda ko sambe la denge manto ezo ya. Banda ko deklare boko tanakati. Service. Au nom de Jésus. Yes. Na bimisi yo. Na bimisi yo. Na bimisi yo. Na bimisi yo. Na bimisi yo na butu alelo. Yes. Na bimisi yo. Yes. Na bimisi yo. Esho baniya. Yakana yawa. Yakana yawa. Na bimisi yo na butu alelo. Au nom de Jésus. Na bimisi yo. Isa bayatege. Na bimission na se a célibat prolongé. Célibat prolongé. Chômage prolongé. O bimina butu alelo. Ishabayatege. Ishabayatege. Na bimission. Na bimission. Erosopo. Erosopo. Yes. Eso. Eso. Yes. The name of Jesus. Eso kapaya. Akapaya tabaya. Yeka tubaya tege. Erosopodia. Ezala na se. Ya alliance. Mabe diabolique ya libota na bino. Ezo koza bino. Na bimisi yo. Na komo na yesu. Iso brodia mashada. Yes. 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 Eso bradia mashadia. Amashadia. Amashadia. Yes. Eso. Eso. Na butia lelo bimi. Bandako declare na bimi. Bandako declare na bimi. Bandako declare na bimi. Protocol bimi sabango. Yes, bandako declare na bimi. Na bimi na isikawana. Na bimi na isikawana. Yes! Bima! Yes, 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 o bimi. Yes, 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 yes. Ayatagabataya. Ayatagatabaya. Bima! Erosoporia. Aya tege dege de. Yes, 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 yes. Eroboko soprodia. Nalo biboy. Molimo ya instabilité. Na bimisio na se ya libulu ya instabilité. Na komo na yes. E loko yonso erozo rendre yo instable. Na butu ya lelo. Na bimisio na se na yango. Na bimisi ona sena yango. Na bimisi ona sena yango. Na komba na yes. Isala. Ekulmo mabeko wuta na makila ya libota na bino. Yango de problem na yo. Na butu ya lelo. Na deklare na bimisi ona se ya ekulmo wana. Na bimisi ona se ya ekulmo wana. Na komo na yes. Bandako prophetize na yo moko. Na bimi na se ya eloko nyoso. Ezo retaining guy. Eloko nyoso force yoso ezo retaining guy. Pona avancete. Na destiny na guy. Na bimi. Na bimi na se ya force nyoso. Ero shaba. Ero shaba. Ero shaba. Ero shaba. Yeka luba shala. Eka luba shala. Na bimi na se. Na se ya force nyoso. Eso kopo kosa pataka. Aye tege. Aye tege. Aye tege.
Ma sopa yaneme. Oroboko soprodi. Yes. Eros. Mande ke yege degege. Opimi na butu alelo. Opimi na place wa opimi. Na bimisio. Yes, ekalaba shondobo. Force oye bimisi Joseph. Na libulu. Na bimisio na butu alelo. Epimisayo na butu alelo. Epimisayo na butu alelo. Yes. Epimisayo na butu alelo. Yes. Epimisayo. C'est Lily. Ok. Abenginga lobby na téléphone. Oh yes. Epimisayo. Esokopo shia mataya. Amashede. Libère. Libère Mutuana. Nom de Jésus. Libère. Et sopradi. Yaye ma yotokobo koshia. Et soporia ya baya tege. Yoka, na yoki bolimo santu, tangu nazo sabla pona. Ye abenga lobi alobi aloti sokinini eloko mako ekotie na mutu. Meno denga na so sabla pona ye. Na second Zambia talisinga. Il y a des gens ici. Quand je dis mutu na yo, basi ba kundi yango. Est-ce que vous avez comme ça? Mutu na yo, basi ba kundi. Tomo la maboko na yo. Dengi na zolo ba deliverance zo salimu. Mutu ya batu. Parce que mutu ezo la kita hauteur ya mutu. Hauteur. Élévation. Mutu eza grandeur. Yango ba lata ka casque na mutu. O batte la place. Couronne. Et la kisi. Élévation, dignité, domination. Mutu yoso basiba kundi. Eza la bazui suki na yo pona kokunda yango. Mutu yoso bakundi. Bisika bakundi yo. Natinde kake eza melange noka. Napimisi mutu na yo. Nakombo na yes. Tala ba deliverance. Tala. Yes, simba mutu na yo, simba mutu partout. Na maboko yonso mibale. Mutu yonso ba simba kundi. Eloko yonso ba itize kompwe do kota pona kokunda mutu na yo. Kake azame nanga e panza yango. Bisika bakundi mutu na yo. Na kei an esprit. Na kei maintenant par la puissance de Saint-Esprit. Na kei voyage ya molimo. Na bimisi mutu na yo na kombo na Yesu. Na lobi na kei an esprit na bimisi mutu na yo. Au nom de Jésus. Mutu yonso bakundi. Na lobi mutu yonso mutu tete yonso basi bakundi na kea n'esprit na kundoli yango na lobi na bimisi yango ko kundola ezako bimisa yes na kundoli yango na kombo na Yesu na lobi ya yo mutu na kundoli na kombo na Yesu ya yo elevation na kundoli na kombo na Yesu ya yo domination na kundoli au nom de Jésus. Bimana place wana. Sors de là.
Yes, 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 yes. Erosho brodi. Balingi bakunda Joseph. Mezame na gabi mesiye. Yope mutu nyoso bakundaki. Bisika bakundiyo. Kake ya zame na ngaye enoka na plus wana. Na kundoli yo na butu ya lelo. Na kundoli mutu na yo. Na kundoli etual na yo. Na kundoli renome na yo. Na kundoli elevation na yo. Na kundoli domination na yo. Au nom de Jésus. Isobrani ashada. Esozo prodika paratus. Yokangai. Nyoso sengeli ozala. Nyoso sengeli okoma. Oyo bakundi pokomate. Bango bakomi ko sakana na yoso sengeli yo ozala. Bisika makambo wane salami. Kake azambe nanga ekende e panza. Nalobi e panza. Nalobi e panza. Nalobi e panza. Nalobi e panza. Oza libere. Nalobi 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 oza libere. Elevation na yo. Hauteur esengeli okoma. Oyo ba bloqué quelque part. Na débloqué ango na nzela ya matoyo. Nalobi na débloqué ango na nzela ya service oyo. Na kombo na yes. Na kombo na yes. Yes. Isa broni andoso. Akende te. Mutu moko akende na kati na bango te. Zongi sabango ah. Ba fize prophète ba yako sala service. Yes. Quelque chose se passe. Simba mutu na yo partout. Nano esiliti. Na sengi mupepe ya molimo mosatu. Eba na kutambula. Eba na kutambula partout. Eba na kulokalize. Eba na kulokalize. Lokalize. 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 Na pelisi moto. Moto ya zambe epe la partout. Moto ya zambe nanga epe la partout. Epe la partout. Epe la partout. Epe la. Tala tala afungo. Fala afungoli nzoto mobimba. Na misu ya mokile. Eske se normal. Eske se normal. Tala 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 mwamu masi. Tala tala tala. Afungoli nyoso. Yeba ke presence zawana. Presence zawana. Presence. Na pelisi moto. Moto ya zambe nanga etuba. Etuba na komisi bino malalos. Soki omoni mwana mwasi. Ami dezabiye. Eloko ezawana. Eloko ezawana. Na lobi. Nguya zambe nanga etumba. Presence nyoso. Oyo ese kote li destine na yo. Pona ko gache destine na yo. Na lobi moto ya zambe na ngaye tumba. Yes, misiko uzali denge o impose mu maboko na mutu. Sunganga e bandako bele la moto ya zambe etumba. Etumba presence yoso. Etumba presence yoso. Misika bache mutu na ngaye. Na bimisi mutu. Na bimisi mutu. Na bimisi mutu. Na bimisi mutu. Yes, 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 yes. Esopa yane mende. Yane mende, yane mende, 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 mende. Rene me sekeri alama. Sekeri alama, sekeri alama, sekeri alama. Sekeri alama, ye, ama yeke yekede. Yes, Melissa Moto. Na komisi ma presence yoso malales. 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 Malales, malales, malales. Moto ya zambe epela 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 etumba etumba semas yoso batikeli yo nanzoto moto etumba etumba partout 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 moto epela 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 etumba partout etumba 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 komisio malales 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 moto etumba ran ran dabino malales. Na rendre bino malales. Na rendre bino malales. Na rendre bino malales. Malales, malales. Moto etumba. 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 Etumba.
ma destructeur yonso ya destiné moto ya zame etu mabango ma semence yonso kote liyo pona ko kache destiné na yo moto ya zame langa etu ba moto epela yes. Shabaye enemi libere bango Yeso prodi ya mashuza mesa kapa ya tegedege urabaka sande yegede urabaka shekeri babura bashande urama suza paranandus mandereneme in Jesus name. Nabutu ya lelo mutu yusu azana seya mugongo nangai oyo basi bateka destine na yo bateka yusu isengeli ozala bateka etuale na yo na deklare ina dekrete restauration totale et salema. Amen na yo sepeli singaite. Ateizala na biloko ya kolia na komelaneti ya Esaul. Yangonde ya yo ete kama. Poison yoso. Oyo balesi yo. Na deklare e banda kopima. E banda kopima. Au nom de Jésus. Na butu alelo. Na déclaré osa libéré. Osa libéré. Au nom de Jésus. Zambe oyo akangoli Joseph. Zambe wana akango liyo na butu ya lelo. Nalobi zambe wana akango liyo na butu ya lelo. Au nom de Jésus. Merci mon Dieu mon roi. Merci Seigneur Jésus. Nani wa pambo la mi na butu ya lelo. Vanda na place ya. Lobi kozangate tozokota na axpe oyo iza mutuya batuwe ya ba rev batoyo ba bomaka ba biloko e bomaka ba rev ya batu. Alleluia. Okoki kozangate na nina ipsa yoke quelque chose sezo sale manavine. Zambi azo preserve destine munene apesiyo. Na zela ya reunion oyo, raconte oyo. Ataya yo ese bungi. Ozo relocalize yango. Ataba yibi, restauration ezo salima. Yo zala toujours constant et présent. Alléluia. Lobi tozali lisusu na air nini? Na air nini? Lobi za mercredi tozawa na air nini? Eske mtu moko apambola mi? Bete la Yesu maboko makasi. Nalito ya mbambasado na biso ya Gola ya Luanda. Pastor Paul Kasinga. Bete la Yesu maboko denge. Hallelujah. Alléluia. Nalingi ozala lobi 16h. Parce que Pasteur Paul a causé la Jean-Baptiste nanga avant gane à côté. A koleka liboso. Il faut yeba certaines choses pour préserver destinée nae. Est-ce que je comprends ma kam na zulu? Na lobi 16h kuyare tate parce que na côté na ngonga na bandi côté. Koya retate metozana do prédication lobby. Yepe
denge aye kaka boy azo yokanga ka denge nazolo yakuna yibza wa fils de prophète il faut zala prête à tout moment so yepe akole kaliboso. Le problème est que l'école de guérison est allée diranger bisoté. Tous allés école de guérison na tongo, ils ont été tous annulés ou ils ont réuni à ma jeunesse. Na pourquoi bisoté tous allés? Ah, alléluia, alléluia. Est-ce que nous devons pas pambolami na butu aller? Ce que au pambolami bête la Yesu ma boko ma kasi. Paul, yaka au clôturé. Bête la Yesu ma boko ma kasi. Yes. Amen. Est-ce que vous avez téléma? Alléluia. Ndenge ozo kende awa. Maloba nyonso papa déclaré. Moko moko eko kisama na vina yo. Nalobi maloba nyonso. Oyo mosala nzambe. Visionnaire papa nesika oyo. A déclaré les colonnes yo eko ratete eko kisama moko simana moko ko bandalelo tina destiné na yo ba certain homme na ba série na bango na ba air na bango okokuta na bango ezala na pongi ezala na boye maloba wana eko kisami na vina yo oya lobi amen e se matérialisé. Oya lobi amen maloba wana elataye. Nzambe esika oyo apambola bino. Tolobi oui le bonheur et la grâce et le changement de position et nos rêves nous accompagneront et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à l'éternité. Que Dieu vous bénisse.